kapende di eloko yango bozelaki ye sango ya mokwake ya mbiji pona bino nyonso ba ressortissant sud ubangi bana ya gemena ya bido yango yo compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse oyo mesana kopesa bilengi azongisi bavol na ville ya gemena désormais bokobanda kozwa 2 fois par semaine veut dire lundi na jeudi bavol vers Kinshasa gemena Kinshasa kasi bavol yango pe na avion bimpuka te kasi na Airbus A320 CAA elengi bangwaka boa elengi boa suka po moto eloba etumba nangwaka opika pende akosa te po bompikiliki boa nango pardon CAA 30 ans d'expérience mokoka na service ya peuple congolais mokili mona pendima les lois sopeli bana gemena luxe ya mpepo pe savoir faire na ye na CAA mosala se mosala bolandi ya journal le peuple info lingala mbote na bino bisika bozwa mina lombango to fongole basango na biso pour la rotaille sabino ke déjà à pied d'œuvre na commune ya Kalamu en attendant arrivée ya ba engin ya assainissement pour la ville ya Kinshasa mobimba société turque Al Bayrak ba se déploya ki na commune ya Gombenenge Stéphanas Kande héritier Mapine Mbappé sibino ba détail. Bazali déjà déployé na commune ya Kalamu en attendant arriver à engin ya assainissement pour na kubenda yango na ville ya Kinshasa mobimba société turque Al Bayrak bango ba se déployer ki na commune ya Gombe mardi 26 décembre 2023 na Butu na supervision ya commissaire général en charge de l'environnement ya ville ya Kinshasa Laetitia Benaka Bamba ba équipe ya société oyo ba longola ki Butu ba salité nyonso ezwami na rond-point Kinmazière oyo ekomi dépotoir ya ba habitant nyonso ya Nzinga na suka ya coup de balai commissaire général Laetitia Benaka Bamba a talisi que malgré ba difficultés financières et belé oyo ville ya Kinshasa azana yango kasi ba autorité ya ville bazali déterminé pour na kokomisa ville kitoko surtout pendant ba festivité ya fin d'année boye commissaire général et environnement a talisi pe esprit ya sabotage oyo ezwami et pa ya bato mususu ya mauvaise foi bazali ko pona ko boa kabiloko ya salité na place publique pour na ko réduire na néant ba effort nyonso oyo ba autorité ya ville bazali ko sala nde na tina wana Laetitia Benaka Bamba alobi sabotage oyo bato bazali ko se rendre compte na yango te kasi bazali animé na mauvaise foi bazali ko créer ba décharge publique bisika na bisika à travers ville ya Kinshasa pour na ko bebisa image ya ba dirigeant et longo na ville awa toza ko sala coup de poing na rond-point Kinmazière ezambala mbala liboso te tosali yango mbala belé po ete to constater te na kina malheureusement ba kinwa misusu ya mitema mabe ndenge moko gouverneur alobaka ya mitema likundu bao bazolinga ko bebisa image ya ville bazotika basalite na nzinga na biso yango wana lelo lisusu toyawa pona kosala musala oyo butu tomesana to rolemba pete et je crois que Kinshasa ondenge na lobaka kineza ya bana kin moto robangisa muninga zate il faudrait que kinwa nyonso ayeba que o ezanda kunae malgré nyonso wana Laetitia Benaka Bamba alobi bakolemba te pona kosala mosala pona kokomisa ville ya Kinshasa peto a installé comité ya suivi pona veiller en permanence na maintien ya bopeto na rond-point Kinmazière na ngambo mosusu commissaire général Benaka Bamba a annoncé que hôtel de ville ya Kinshasa a déployé déjà ba OPJ na ye à travers ville ya Kinshasa pona ko sanctionner na ba mandu ya solo moto nyonso oyo a commettre infraction liée na environnement boye a sensibiliser la population pour un changement de mentalité ba poser ba acte écologique moko ya kitoko l'état esengeli asala mosana ye population pe na ngambu na ye esengeli asala asengaki na chef ya police ya ville ya Kinshasa a accompagner ba mesures oyo ezwami et pas ya autorité sur terrain na janvier ezali koya hôtel de ville ya Kinshasa elongo na partenaire na ye Al Bayrak bango ba ko se déployer na étendue mobimba ya ville pour na misala ya assainissement ya makasi grâce na engin ya salubrité moderne oyo ezelami dans quelques jours na Kinshasa et kouta na mboka Turquie. Accident ebele oyo esalemaka na ville province ya Kinshasa en particulier pe na RDC en général ezalaka mingi pona excès de vitesse nde yango rédaction ya info lingala emeki mwa moke kolobela likambo yango surtout na ba période oyo ya fête.
Mois de décembre, na République démocratique du Congo en général, pe na ville ya Kinshasa en particulier, ezali mwa moko oyo mindondo ezalaka mingi na tina ya mabota boye bato batambola kabisika na bisika pona koluka eloko ya kofete na yango. Bawenze ezalaka inonde ba supermarché pe bongo na bongo. Circulation ezalaka vraiment makasi pambate moto moko te alingaka kovanda esika moko. Na tina wana ba embouteillage ebele pe emo na kabisika na bisika pambate population abujaka mingi mituka nzela ya koleka ezalaka vraiment pasi na tina ya kobakisa oyo ezalaka deja likambo etali ba accident mingi na mois ya décembre ezalaka pe ebele mingi vraiment na ville ya Kinshasa epai wapi mituka eleki ebele pe population aleki vraiment ebele. Nombre ya accident ezali komata se komata bisika na bisika ba cause na yango mingi ezalaka excès de vitesse ba chauffeur ebele ba respectaka ba code de la route te bazali kokumba ndenge balingi misusu ba meli masanga pe ba meli ba biloko ya ndenge na ndenge oyo ekoki koningisa mutu nzoka nde nyonso wana epekisa makana makambo etali code de la route bisika na bisika okoyoka accident esalami batu bakufi na tina na excès de vitesse ezali eloko moko ya koevite tope komela ozali na volant ezali eloko moko mabe na tina wana pona mois de décembre 2023 tango population azali kotambola bisika na bisika info lingala journal ya peuple pona peuple azali kosenga na bakumbi mituka na kozana na retenu pe kokanisa to kobatela code de la route pona ko préserver vie ya ba paisible citoyen oyo bakotambola bisika na bisika ozali chauffeur komela eloko te tango ozana volant ozali chauffeur batela code de la route ko sala excès de vitesse te ozali pe paisible citoyen to ozali passant to pe piéton esengeli tango ozali kokatisa otala tala bisika na bisika pona ko éviter ba accident ya mbalakata surtout na période oyo ya fin de l'année et pa wapi moto nyonso azali kotambola et pa wapi circulation ezalaka vraiment makasi moto na esika na ye soki amibateli ba accident ya pamba pamba ba accident ezanga nzela ekozala éviter na ville ya Kinshasa. Insécurité eza kokoba se kokoba makasi na commune ya Makala kutu bakulu na ba visitaki famille moko weekend eleki ba reporter ya info lingala ba beta kitur kuna pona kotal sabino kosela bino plutôt constat Rich Kindu Fabrice Lundombi Igongting. Insécurité na ville province ya Kinshasa ezali lisusu likambo ya kolobela te awa tozali na commune ya Makala na quartier Bagata précisément na avenue Ngamangana botala bino moko bakulu na basali sabotage na ndenge ya kosakana te tala nde basali ngandako Kongo oyo Kongo lo mboka nini na lali naza kopera na uti kopi na ye na ibike ndaku na ngai na futaka na mbongo na nga na propre fort ya nga moko na koluka na ngai na yibaka te na bomaka te na lali na kati ya ndaku bakulu na bayelinga mélanger na basoda baye babuki nga ndaku babambi briki koko baokosela nini ke fongola ndaku la police tosala patrouille nzoka basoda te eza bakuluna na boyi kofungula ndako babambi babrika minene ndako epanzani bakotelinga na kati ya ndako babandi kobeta nga ba machete bambata machete bakoti bafunguli valise bazwi mbongo nyonso bazwi biloko nyonso ya valeur ndako ekomi etikelinga ka polele bongo do insécurité eza basoda botondisili biso ana basusi ati oyo o police bakuluna bakoma ko influencer bakuluna bango batie ba arme bazwi bakuluna batie liboso bango na ba arme na bango na sima baya bapanzaka biso baporta bandako bayibaka tala porta ndako siko nalala wapi nakoma fazer to ndenge nini makambo ya boye ezali malamu mingi te na yango population asengi na gouvernement balukela bango ba solution po bazali na kimia soko mokiete. Na kula religion bosengali koyeba ke mission mondiale message de vie armée de victoire na bokambemi ya archbishop Coutinho Fernando Bazali ko organiser nuit de traversée dimanche 31 décembre na église armée de victoire o ezwami bongo na croisement ya ba avenue Asosa pe Nyangara na commune ya Ngiringiri Christian Kiangeben. Bana na Nzambe bosa malamu tika kolo apambola bino boyo kasango kitoko oyo na memeli bino mission mondiale message de vie armée
armée de victoire na bokambemi ya ye moko archibishop Coutinho Fernando père ya réveil ya Congo babengisi bino na nuit de traversée 2023-2024 yoka bien nuit de traversée 2023-2024 mokolo ya le 31 décembre na ngonga ya 22h ti lobi na tongo epai wapi baporte ekofungwama deja na ngonga ya 20h nyonso ekosalema na siège général ya mission mondiale message de vie armée de victoire ya Kinshasa oyo ezwami bongo na croisement ya ba avenue Asosa pe Nyangara numéro 89 référence marché Bayaka na commune ya Ngiringiri bana nyonso ya communauté armée de victoire ya Kinshasa bobengami na nuit de traversée oyo epai wapi mission mondiale message de vie armée de victoire babengi 2024 année de résistance au diable epai wapi bazwi yango na mokanda ya Jacques chapitre 4 verset 7 bana nyonso ya communauté armée de victoire boya kolekisa ba moment kitoko na présence ya Nzambe boya ebele koyoka maloba na Nzambe pokolo akomi monisama na ndenge ya kosakana te communauté armée de victoire mobimba botonda meke pona kobongisa 2024 na bino bolonga moyini satana na tongo na midi na pokwa tina bandoto na bino boya na nuit de traversée oyo pokolo akosala soki oyaki kao okobima ok shalom. Eric Travel, agence de voyage, ya sur ya mwana mboka Eric Mwamba. Nathalie Kela Kapenda. Tango yango oyo mwana kin ozana posa kokende partout na ba pays nyonso ya Schengen na yebisa bino l'homme ambassadeur ya développement mwana mboka Eric Mwamba aza kosunga yo na ba démarche na yo ADG Eric Mwamba elongo na agence Eric balobi oya ebi opesa confiance ya sur agence Eric Travel droit ngara binde na pesaki tunanga nini mwana mboka Eric Mwamba alobi bonne année na Noël na yo yango oyo baki bien famille d'accueil eza mobimba na Belgique eza mobimba na France eza mobimba na Italie na Schengen mobimba bobosana te yo oza pe na pose ya kokende na Turquie, Dubaï, Afrique du Sud, Chypre oza na pose ya visa Schengen, États-Unis kokende na yo musika te agence Eric eza wana erataka te sur prise en charge na yo pe eza rassuré agence Eric Travel ezwami bongo na 11e rue Limete mosika te na INPP yo oza na Tchangu boulevard Lumumba côté ya Masina soki olingi okota na entrée Kimbuta na Mikonga na commune ya Ntele ozali sur boulevard Lumumba numéro 44 na quartier Mikonga na commune ya Ntele référence à CCT non loin ya alimentation régale bana ya funa na diagonale ya commissariat la police côté ya Rekingabwa bongo na Victor 2 na commune ya Kasavubu doswami sur avenue Bongandanga numéro 2 na commune ya Kasavubu na kati ya immeuble PP Center ebongo yo na Lukunga kende kaka na Kitambo magasin pene ya Facebook bongo na rond-point Ipen dozali sur avenue Marine numéro 1189 na quartier Ngoma Kikusa na Binza Upen en face ya entrée principale ya église de la porte agence Eric Travel ezomema bino likolo bokomela pema j'ai pris le McDo, j'en ai fait cadeau, j'en ai ghetto. Bavali à Kinshasa, Gemena Kinshasa, ici et bandi à travers Airbus A320, boy baké premier vol et Salema Kitoko kuna na aéroport ya Gemena. 15h50 nde ezalaki air oyo Airbus A320 ya compagnie africaine d'aviation CAA na bokuse ekitaki pona mbala liboso na aéroport national ya Gemena depuis bakangaka escale oyo na 2016 na pied d'avion tomonaki maire ya Gemena Jacob Luba ya Mbuka oyo asaluaki commandant à bord Lick Scripsens na ba membre nyonso ya équipage avant amema bango po ba saluer ba chef coutumier
ya ville ya Gemena pe bato ya nzinga oyo ba entouraki président national ya association socio-culturelle Ngambe Bouclier Mbaka Emmanuel Ngbali Gaza oyo babundi makasi elongo na ba autorité provinciale ya Sidubangi na fête ya Sidubangi pona ko convaincre hiérarchie ya CAA po bandima ko servir ligne aérienne oyo kitoko. Merci à la hiérarchie de la CAA qui finalement a accepté de répondre positivement à notre démarche. Nous remercions les ministres des Transports et de la Communication qui ont mis en conformité. Nous remercions également et nous remercions toute la population qui nous a soutenus. Toute la population qui nous a soutenus pour cette démarche. Ambiance ezalaki total na aéroport ya Gemena population bayaki ebele oyo babinaki na rythme ya groupe folklorique Gazawili. Elandisamaki na visite ya avion na kati epai ya ba chef coutumier pona ko rendre compte ya confort pe capacité d'accueil nango pona premier vol oyo bondi melangake CAA azalaki na 123 passagers na arrivé pe 92 na départ ya Gemena oyo ezali penza motif ya fierté pona chef ya escale Monsieur Longondo GG. À la joie pour la journée d'aujourd'hui puisque mon patron m'a honoré. Je suis en train de rassurer la population que nous sommes là. Donc on a organisé 2 vols par semaine. Je sais que si plus on va augmenter le trafic, nous allons aussi modifier, on va ajouter encore un autre. Voilà la seule promesse que moi je paie, que nous sommes avec vous et nous allons desservir la contrée de Sud-Uban. Embouteillage ezoko nyokola bakumbi mituka na route bypass à cause ya ba remorque oyo ezali ko uta bongo na province ya Congo central. Constat ezali ya Héritier Mapinde Mipe Francis Konza Lokoka. Bakumbi mituka oyo balekaka na route bypass bazali konyokwa manandenge ya kosakana te embouteillage tango nyonso embouteillage monstre ezali konyokola bango botala bino moko na route bypass ba remorque oyo eutaka na province ya Congo central nzela kaka moko yango elekaka kasi lokola mikolo eleki ba autorisaka bango bakotaka na ville ya Kinshasa même na moi balongolaka mobeko ya koloba après 21h kasi bakomi kokota na moi ekomi lisusu chemin de la croix tango bazali kokota nzela oyo ezalaka moke botala bino moko bilili ndenge ezali kolakisa esika ya kotia lokolo ezali te population voire même bakumbi mituka bazali konyokwa mana ndenge ya kosakana te. Tobanzi ke route bypass ezali nzela moko ya moke atako ba autorité balongola ki mesure ya kokotisa ba remorque après 21h kasi esengeli ordre ezala soki ordre ezali te ekozala pasi pe mawa lokola oyo bakumbi mituka pe population bazali ko vivre ces derniers temps na route bypass ezali eloko ya pasi esengeli ba autorité bayeba ndenge nini bakoki kotia ordre na route bypass pona ko empêcher biloko ya boye ekomaka te. Rédaction info lingala journal ya peuple pour la peuple mlelo et meki moi moke kolobe là bas bien fait ya pastek bon na ba détail. Na délicieux gounango sucré, chair rouge croquante, peu jutesse, yango ezalini ni pastok fruit à excellence pour na rafraîchissement pendant période ya grande chaleur. Pastek et outa na petit melon soudanais na plus de 40 ans et pas yuapi ba denoma yango melon d'eau pour ina ba reconnaître kango facilement na ba rayure verte pulpe rouge na yango. Pastek ezali faible na calories ezali fruit moko super riche na nutriments notamment na antioxydants pe na vitamine A, P, C kasi ebele ya bato bakipaka yango te po na guna yango posengeli koyeba ke pastek e posedaka na ba puissante vertu ya santé ezali malamu po na motema po na poso po na digestion pe po na ko perdre poids na oyo etali ba bienfait ya pastek bosengeli koyeba ke yango estimulaka circulation sanguine et aphrodisiaque naturellement libido et amélioraka vie ezalaka diurétique naturel
naturelle et régularisaka humeur et empêchaka ba coup de chaleur et favorisaka perte ya poids et soulageaka ba douleur musculaire et za riche na antioxydants et za malamu po na santé ya ba rein même po ya pasteur ezali plein na ba vertine bandeko bosengeli koyeba ke komela jus ya pasteur ezali malamu po ediminaka to ya sucre yango ba docteur mingi ba recommandaka yango ba diabétique bosengeli koyeba ke pastek e kombataka cancer, pastek e silisaka estomac, pastek e sungaka ba maladie ya ndenge na ndenge po na kotanga kaka yango. Pastek ezali malamu mingi po na ba sportif po epesaka énergie makasi na yango. Ndeko mobali ndeko mwasi tango nyonso na libota esengeli koliaka pastek po ezali malamu ponda bokolongono ya nzoto. Pona kozala na santé kitoko mingi esengeli bomelaka Protivap yango équipé acheté ozala mukolo to mwana bino nyonso bomela yango Stéphane Skande. Ah merci! Yabouinde! Bana nyonso baza kuringa! À la pochette! Bouzala Kwarme! Protivap est tonne la protéine et énergie! Ah papa, merci pour les Protivap, c'est bon pour les enfants. Eh Bino, bote la baonine! Bote ma bote la Bino! Bama kansa bamba bonga! Pona bana na yo bakuma rukura bana oyo! Folesa kabango, poto Protivap! Et ça, pota te! Allez, kamata! Bon appétit! Bana nyeso ba yaka Protivap! Ah ba sisi kulia ya bango Protivap! Ba bandi ba dansi na bango ya ba bebe pro! Tala! Ba yango! Chata kitoko ntoto makachi! Tukana mbimbi! Oyo tukana mbimbi! Makusa! Protivap! Poto kitoko pona ba bebe pro! Moto nyonso oyo alingi kolata ba sapatu ya qualité na RDC place eza semoko na 7e rue limité et pa ya Papa Griffe héritier mapinde mi iganting. Papa sinangai e utako apio. Olingaka basapatu kitoko, olingaka mokoto ya malonga oyo ekobimisa yo propre liboso ya bato nyonso. Esika ezase moko na 7e rue na commune ya Limete na place commerciale na Petit Boulevard. Tala malamu yeyo collègue ya bato nyonso basalaka basapatu minene na mikili ya poto basapatu ya kitoko oyo bino boyebi. Yeyo yemoko ayebi mosala na ndenge akosakana te bato nyonso bayebi. Collègue ya Jimmy Weston azali kosala koto na ndenge akosakana te. Nayebi ke chef de l'État Fachi Beton oyebi nga na Kombo, oyebi nga na Elongi, oyebi nga na Moussara. Moi je pense que c'est déjà quelque chose de bon. Puis oyebi batezaki na Limete. Donc il y a un premier ministre nous allons na yo na misé oyo kota palais du peuple obenga ngai to kutana. Mais tu le loka ba blocage. Mais on a même un ministre là, ministre de la culture Azali, ministre de l'industrie Azali, ministre de la PMI Azali, PMR. Mais pourquoi tu es au Changa Maboko, on va diminuer le taux de chômage. Pour nous les hommes, par contre, on n'a pas Patrice pour diminuer le taux pour encadrer jeunesse, pour transformer Bango, si on est pour ça la sapate. Est-ce que on a besoin de ça pour nous? Je ne pense pas. Automatiquement, Aoluka, Azala, responsable pour qu'il y ait des familles. Mais pourquoi Nasa été pourquoi Dans ce cas-là, on a fait dans la Gentini Mobila. Adjoint les alliés chez Goko Moulumba, fils gouverneur Gentini Mobila. Nous avons même bonne foi. Alors, Ngamouwa, mais Bangati n'est pas chef de l'État. Il a fait mon compte. Il a dit que ma politique, moi, ma caméra. Mais il fait qu'il bonne foi. Autorité nous suspect bazar. Moi je pense que nous ça la effort et ça devoir dans nous on va devoir dans la salle sur le téléphone na 7e rue place commerciale na Petit Boulevard place partie sur na peu monsieur mon ambassade d'Adora Kekele pour mon à la présence de la salle dans un bien organisé na salle de Kanda nyosu boyo et
l'état le but de soutenir yo yango na bimisi mais balingo soutenir ngaki bon je comprends donc client no soit kota kawa oka ngo papa Dieu mawa ngo ba biso mama on va soutenir yo il faut simba science mais non simba science na vina ngati donc je suis ya awa ozala osala fête odia ba nyonso na fête na ta pièce awa ozala ozana mariage lata awa ozana sapatu ya munene lokola eliki yaka na odimina ngo koma ngwa yemoro kokoka yo ozana oyo lokwa yemoro onge koma bolite lokola eliki yaka na osala ngo nasaka réparation nasaka fabrication donc na yebi musala comme il se doit otaki bater ça. Oyoki adresse eza se moko na 7e rue Petit Boulevard na commune ya Limete epai wapi ba chaussure ba sandal ba mapapa ezali kosalema na ndenge ya kosakana te soki okoti awa obosani Italie libela. Dans la communiqué écologique moko abona la lecture non. Ba famille Louvoilou Fundu bazali na mawa ya koyebisa na bandeko baninga pe bayebani liwa ya papa noko pe yaya na bango na kombo ya Lutonadio Kester Gaston oyo akufaki mikolo eleki programme ya matanga ezali boye vendredi 29 décembre ve montuaire et kosalema na parcelle familiale oyo ezwami na avenue Kindundu numéro 49 na commune ya Makala. Pe mokolo ya samedi 30 décembre na ngonga ya 8h levé du corps na morgue ya Ngondo Maria pona bokundami na ngonga ya 10h na cimetière ya Mingadi. Tika ete communiqué oyo ekomela batu nyonso bayebaki Lutonadio Kester Gaston. Nazaki na esengo makasi ya ko présenter les bino journal un peu pour na peuple ceux qui vont après ça qui ont beau ça merci na Nathalie Kaila Kapenda oyo akumbela ki édition papa zaki assister et pas ya Rit Kindu na sima caméra to salaki na Igor Tingi montage simama ki na Fabus Lundo mi pe Christian Kengebe ni journal un peu pour na peuple ezaka supervisé et pas ya héritier mapinde mbandeko botika na mala ngala bino to kutani semaine prochaine au revoir. CAA ai etumba na ngwaka opika pendedi eloko yango bozelaki eye sango ya mokweke ya mbiji mpo na bino nyonso baressortissant sud ubangi bana egemena ya bino yango yo compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse oyo amesana kopesa bilengi azongisi bavol na ville ya Gemena e désormais bokobanda kozwa 2 fois par semaine veut dire lundi na jeudi bavol vers Kinshasa Gemena Kinshasa kasi bavol yango pe na avion bimpuka te kasi na Airbus A320 CAA elengi bangwaka e boa elengi boa suka po moto eloba etumba na ngwaka opika pende akosa te po bompikiliki boa nango pardon CAA 30 ans d'expérience mokoka na service ya peuple congolais mokili mona pendima lelo asopeli bana Gemena luxe ya mpepo pe savoir faire na ye na CAA mosala se mosala